moto mususu po azala bien il faut atambola na kombo bato wana eza idéologie na ye c'est tout à fait normal mono so linganga te tokoza nde balobaka toyebani bilongo toyebani mitema te mais du coup na mona yo osala émission na siko bano finga na émission na okamwa considéranga te tina niveau boye on a regretté makasi on a eu des temps où te passé il y a passé ensemble on a eu des temps où te passé il y a esengo ya relier ensemble pour déjà te lier to lata to vana mo boto mona ni bopolele na biso bomki bomoto na biso na uto sokola na zande ngona ipa moninga bongo ipa za bongo no bité bolingo sila ni te mabato ngona kokate Yves na kokoba mabe na yete po yo kango soyi na kokosela eloko na tenge na kokango te c'est le montagne na bilamba ta musunta très troublé parce que Naomi Barcelone sera zu bilamba et pas ndeko na poto atindi et per kanda mabe parce que na moni sozo mawa esprit mabe oh nande esprit mabe est-ce que bilamba wana yango meze lamba ya suka oyo kokanga valise na ngetona onima balanga sola mabe ya wana parce photo e mawa lata elamba na na kasumbalesa kotongama na mbe aza ande kona message na choqué nga makasi même mobile na tanga avec yo na be oza master mobile habité aza lesbienne mais na parti que ba voice a boy penza et ça linga déranger nga matana na oka possibilité bon nga na mo Christo na na kanda te mais en tout cas ça linga on na so voice olinga donc alobe linga voice donc na mo tema moko ebi kinga ala na sala te na za na problème a likona obela na monique Barcelone asomeli bato mosusu biloko asomeli bino te na bonani ayebi mpe na quel moyen te lake nosomba biloko wana na namona anga na Barcelone mpena batonga baza kuna lokola bino Barcelone nasomba biloko te nakei na miso ya Barcelone na bi nasomba biloko eza cadeau surprise mais message epela tikeli nga na bombe yango vi na nga mobima ayebi eta na nga ke nazosouffrir likolo ezoderange nga makasi combien mes atena si Barcelone a fait ça au parfum na des robes na sandales et pela ozambala sima monsieur Biwana ezama na na kana parce que to sola ina yi moni malibonga la bani na na bino soki bongo azwa bilamba yozwa ngana zile mbala koya ngana lumala mabana mabe zalaka OK ozo comprendre to sumuka to za muto sa parfait na sa moya zate biso noso to ana berere to apena bana nde to za muto na ma donc c'est-à-dire que tant on est dans monde to ida ba bébé lelo ba maman mikolo bo na na théâtre mwana te na longola zemite mais na bota bana na théâtre OK ni ça par la grâce de Dieu tika na deux parce que moko aleka na botela na théâtre donc na koleli na théâtre ablo nous samike ngia ba signe attendre de la fin biso on to comprendre te ya attendre de la fin moi je dirais que ça bondo qui internet en fait donc ça la maîtrise dans côté finalement un jour otikala ka yo moko samba tout total nani ozana e pour motema mabeza le moni babiso so to vient total atiba de dossier depuis la kingakati mabeta biso ba 12 ebele mitema mabe jalousie et soit biso la télé faut dans le makam auto maîtriser auto ebi o le ba kam o za maîtrise nango po so ke zonge yo obimina ba preuve nango ko ko nango demander bo ekende wa bandi lelo te non ba mamu so yasikeza te lelo ya yasikeza te pa taso batango balela tango akala oza choqué to atane ba vrai lesbien to bato ba banda ki lesbien na théâtre oza choqué bonga pe na yoka ki yango me na sepela nango te ndakala te na banda kala na bango me naza mukolo na bango na théâtre na mukolo na bango na HD naza mukolo na bango na théâtre OK na mukolo na bango na HD tout est service mais service est titre comme série 8 na ba 8 kuna bien ko balusa ta fait mataki OK atinga tango mawa akomisa ko panangati même message c'est yebisa epela mawa yebisa yango te pourquoi fallait bisanga na ma lesbienne na kati mais yango na lesbienne te na tsela la mwasi moko tina biso le louve te na tsela za lesbienne te o biso za mwasi mobali na to za mwasi na ya OK mais na tsaba to lesbienne pa mabwinde et tu vas ça va lesbienne va bien OK on va voter tu y habiter te na poto baza otebele mais ba ngi ba yar ba ça ba na kini pe bele ba obi et puis aussi il faut qu'on la boya tango ce qui est ça ngala ko sala on eza ka lengit to boya ande li felo ndi li felo mena ko to la muninga on ça comme ça lesbienne et ça la ni qui lesbienne ça la ngamba na fula ko mot nande na chic chef lengit bon wa to ba fula mot bibseni asali na selo te na sala tabilamba ala tabilamba la ta parfois la ta pa ko la sandala ki non salinga denda
On a un maman Wemba. Bapes au latas. Bimano. Vous avez c'est quoi? Mais ils ont monté ma bé. Mama. If Ipa. Love is crazy. Love is funny. José Baïla. Najo sola kana bana nangai. Bana bado tinde ngai biloko na za si biloko ejo ko mate. Bazana mbokani. Bazana France, mususu azana Belgique. Et comme akate. Oh, mais bazali kuyiba. Ah na rembe na lobi na France na minute oyo. Agence il y a sir eza moko. Na France. Le kola bango bazana France. Agence na France eza na Rennes. Précisément na Rennes. JB Service. JB Service. Otelelo. Économie internationale. Tata nangai JB Service merci. Ta biloko nangai. Obengene bana batindaki. Ndenge pe biloko. Ekomi. Ndenge kanisa ki za mondele. José Baïla. Aza mondele te. Aza kaka congolais lokola yo na ngai. Na yimisaki yo. JB Service eza esika ya kubunga te. Na France eza précisément na Rennes. Ba numéro ya kubonga yango wana. Uza kumona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Nzil. Soko kaka mutu akomi na Sainte-Thérèse na sima ya station directement soko tali kaka bui mbala moko JB Service epa ya José Baïla. En plus eza kaka na Kinshasa te. Eza na province ezali mama Marizane ndekuna ye ezali na Congo Central ezali na Mbanza-Ngungu ezali na Kimpese ezali na Kisantu to na Boma to na Mwanda soko kaka bengi na numéro ezali awa bakukutula ye biloko kuna même voire même na Lubumbashi. JB Service bozala na agence moko ya si ebowakasi soki kaka na mbambo belaza na tela baza Pointe Noire. JB Service ezali soki baneke Angolais nalité Angolais JB Service et pas les amis Bienvenue sur votre chaîne Super Promo avec l'incroyable Kiamvu. Merveille à toutes et à tous de partout ici à Bozouami. En tout cas, Kiamvu, je vous aime beaucoup. Otobaï Nabino année 2023. Depuis le 1er janvier, il est commis. Na fin de l'année, en tout cas, nous avons battu ensemble. Bien que bande comme ça, qui na bango, to lingala ki bande ko très cher na o bataki na biso, batiki biso, biso leki bango na rien. Et ça qui kaka bolingo na nzambe pe mo na nzambe, azo batela biso, bien que biso pe to ko koma lokola bango, mais Bible zo ba lokola za bo mo racheter le temps. Voilà pourquoi il faut tout racheter le temps, tout ça malamu na mokili afin que tant mon kobeta tous ala ensemble na ba ange ensemble na Jésus-Christ n'arrête ici kazali parce que akeo bonkila biso esika. C'est pourquoi musalande bengi biso to ya liboso na bino. Merci na ba yeso peta ki biso confiance. Merci à toi Louis Ombala le grand mannequin pour nous soutenir Mirankiamvu depuis année banda ke tilelo les grands mannequins to ton hôtel nene kuna bibwa. En tout cas, il y a jamais za hotel ma flat on y mate flat Louis Ombala azotonga les grands mannequins depuis Espagne. En tout cas, ils allaient kande boye ozumbongo lo sala ngo ba aventure mais ozumbongo tongi flat. Merci beaucoup bala nyonso bibwa bozali a ko sepela so tali flat Louis Ombala azotelemisa jamais ezala. Merci à mon réalisateur balobi le mbinga Pierrot le PM Pierrot lingana bengo nani mobala mbingo tay mobala mbingo komisi nzambe azaka ndinga zali. Merci en tout cas lelo na ruyambi pona bino Robert Kaskito. Robert azali artiste comédien oyo bino boyeba pe boyebi a évolué kana groupe Ngadia Choc Luenge. Il y a bien que tu me copies par rapport à parcours, n'était pas parcours de boyebi on des les cas
mais tout ça un peu évaluation 2023 et l'équipe ndengeni azamuto les capé na média sur l'équipe yé à zakapena IVPP mbote na yo Robert mbote ndeko Mira en tout cas moi ba jure rebelle à blague à part ouais ça va tozali na biso boulot kaka ouais musala kaka yo ebi kaka ouais boulot kam tozo biso batan yo ebi kaka ndenge ya kopesa moi makambo moi ba déplacement ya boulot donc voilà c'est ça boni musala groupe na yo nano groupe na yo yo kana te ami dernièrement mona surtout année 2022 et ça va no ka que ma 2023 na na groupe no makasté groupe ezo kana toza kitan vraiment nous on a fait 3 ans il y a préparation il y a groupe Boa Vida et le on a ba film et voilà film tout préparé donc hésitant et donc comprenez maman Chako que son âme repose en paix maman Jackie a tourné en Abisso ndeko Sarah Moussa Waza en France a tourné en Abisso et puis bande comme ça Nathan Malalaise en France donc film wana yango to bandaki nango na TV na antenne A et aussi là c'est que tous en la deuxième film donc yango mtezali quoi film tous en nango na antenne A deuxième film ezo les cas déjà voilà année 2023 les kindeni pona yo musa na d'abord les kindeni ni de banzonzing et puis surtout est-ce que zaki rentabilité zalaki surtout non ça va et nangola nzambe parce que sans nzambe loko moko ezate moi ba difficulté zaki biso makasi surtout tant na niveau la chaîne et to suivre vraiment temps surtout bandeko ba bi chaîne antenne A ndenge zalaka donc to tipena na mikakatano parce que ça ba mususu balingi bino mususu balingaka bino te to ba mususu bazo chabino bakal mususu bazo yamba bino parce que biso za ba antenne A antenne za na posa ya misala malamu ba fria malamu bilongi na bango oyo ya image ya antenne A ebunga te ezala toujours en tout cas ça biso facilité et Robert Kaskito ndeko Los Trésor et puis ndeko Shogun ndeko Zokisa Papi Fula Rifi Fongo qui encore Patima Tebu Nata Malalaise Nata Kanyonga Ange Konono donc voilà tout ça qui t'a pendant 3 ans na bandeko wana pour na groupe na biso nzamba sali biso ngolu groupe comme déjà koleka donc voilà ils ont biso très acquis facilité donc ça va quoi donc au niveau déjà la chaîne groupe Boa Vida ils ont les cas déjà l'antenne A programme na biso zalaka chaque jeudi pendant premier temps programme tozoa jeudi na 16h30 mardi na 17h45 chaîne de référence antenne A sur le plan de Nzonzi binomo bebi na mboka oyo soda zaka moko mon général mon colonel mon major c'est moi et na filmé ezana mutu la mutu po alinga filmé na par rapport ya rôle à soda Robert Azala tout musa ko chape mutema be ya Robert Azala nani tikana tana nga mutu marqué ala tatenia apparaître ka par rapport mais Robert a pesa o eza yango po eza yanga na kota na kati ya rôle wana na pesa rôle à soda ndenge za la osaki formation armée non dans la formation armée t'attaque un artiste créativité ko imiter bango komona bango en tout cas na beta à côté te na d'abord tenue correcte et terme correct non ça vraiment dans les bons là na défendaka na défendaka armée donc je suis défendant ya armée na kati mboko artiste comédien qui joue rôle militaire la police FARDC donc c'est ça on a expliqué ndenge bolamu ya armée yali ndenge bato bazo évoluer ndenge ni armée yali ozaka na mimo to grand frère to petit frère azai soda bon biso na art bato ba comprendre te oza la patron moza patron te oza la sango moza sango te ngana imita bango parce que bato to imitaka to mona ka bango on comprend mira na mona ka ba soda mais na 2 personnes moko na imita bango na rôle na swahili na tonalité moko zaki ndeko nanga mon ami personnel Alphonse Longanzo Ademia, que son âme repose en paix. Yami Balé n'a pas imité. Colonel Kazadi Wakazadi, Clément. Colonel Clément Kazadi Wakazadi. N'a pas su imité sous moi mouké. Colonel Rachidi Lukusa, la maison civile, la chef de l'État. N'a sangisa yango na idéologie à rôle nanga et Vanda. Donc la qualité de son à bango misa na sangisa. Yango bimisa Robert Kaskito. Mais na mona osaka Dengo olobela vile mamarei okasa mutumonto osa musa soda neti batumo balakisaka yo rei faut ça boye non mais na mona na assistant na bango trop
na participer pe na ba événement na bango trop ya ko tana ba Swahili nanga ba oh pena mutoto akatanga parce que ba me rase kisema hapana e ba ko hapana olingi nini huko wapi huko nasema nini Swahili pour bango donc voilà ngalo ba ma balangue belé na lobaka kiyanzi na lobaka kikongo na lobaka Swahili na lobaka kimongo chiluba ngata soda complet. Ok. Na pena soda complet, na artiste comédien complet. Ok. Parce que biso susu ba formation musu pa yanga dia na chant. Toujours temps bande ko balé, danse na luketo eza. Donc c'est ça tout ça pena complet. Donc ngada la format biso complet. O beta balé ki chant pena oh mais côté on a magizar na ebité luketo eza pena ya balé. So OK kota chant. Tant na yemi na chorale na chorale lisanga na Saint-François de Sales. Na Gitambo. C'est-à-dire na yemba nzembo na interprétation na yemba nzembo oleli. Na beta nzembo na sota batabina oh no muto pone yo nazangi maloba ona loba na matindo ngana mesenite ngana leli Vous comprenez? Faut banzembo faut na balingele yo nazangi maloba nzambe yo nazangi maloba yo nangai donc elaxi pena de biologie voilà ma vola mtabanze mwa bela ma vola soma tayi na bela soki vangu voilà en tout cas félicitations parce que ndongo imita comme ça na yo oza muto uti epa ya ngadia ya Chic Lolenge tonto yeba jelo bino ma Chic Lolenge bozaka bokabona ba kei mais il faut remarquer la plupart bateau à Chic Lolenge ba bisa ba problème moko tout le monde a vengadios ba série moko wa ba 2022 a beta me pelelo moko ke me pelia azalaka so ba rep ça y mokili obenda même autant simota toi na beti biloko et benda ka ba problème à pas s'excuser. Et puis, comme tata na bino, c'est comme si landaka bino. Bino sou bana, tout comme dernièrement, je pense que tout sur l'anango, c'est pela qui pété, oui, ah, madame na biso, tout comprendre te, tout le monde est pela. Moi, naya, Chic Lolenge. Yo, moi, Chic Lolenge. Tout comme on a bijou la reine, moi, Chic Lolenge. Et indi, Zaire indi. Toujours bino bana Chic Lolenge. Qu'est-ce qui se passe? Tout ça, epela Chic Lolenge, bijou la reine nouvelle Lolenge. La différence c'est ça, nouvelle Lolenge, Chic Lolenge. Et ça clan Lolenge. Oui, voilà. Vous avez style nabino, vous avez style moko, c'est ça, tout ça idéologie. Idéologie nabino, vous avez qui en a donc qui même mettre paille, mais regarde, vous avez quand on a style moko. Ça va vient nabiso ça idéologie on a un qui. Idéologie aux désordre, au fingana, on crée pas problème. Tu vas comprendre raté. Chic pas na biso ça boulot, travail. Le biso na mutale kate. Donc so tali pena ba artiste belé na mboka ba comédien, ou baza na gaz makambo. O ba binisi be bana ba talent. C'est Chic Lolenge nouvelle Lolenge. OK. Eza na makambo. On comprend? Alors, chic est la propriété. Le biso a leader na so ba kenda déjà likolo donc artiste force à la pena donc ya ke gambela zigida ta ke so mabiloko pour la ti papa kei te faut di mabina chic le biso ta na différence to babi mission ke na rapoto mission ki chassa artiste comédien ki chassa artiste comédien poto biso ngada la tsamso bongote biso na artiste chic de propriété chaque là travail le yenge place to za faut sentir pena que artiste za de batoko za lokola matanga te des fois bien soigné zala. Vous comprenez bien ce qu'on a fait maintenant le yenge ya ambiance pena ya kitoko mais ce qu'on y a ndenge moko meki mona Chic Lolenge mako fait tamboli pour biso ke na bongo na cadre le yenge ce qu'on y a o meki biso rataka te mais solo biso pena ye pas yango OK na yo na ninga propre eza pena ndenge moko boya ya moi bato baza nini te baza ba intelo te biso to za ba intelo na tunyo question yo année 2023 tout le monde bino ba comédien bo fingani entre bino bo lukani ba problème entre bino ndeko monaki 2023 na 2024
2020 na suka to mona ki kimi ekoti bino ba chic show lenge bo beti sundika likolo ya elamba elamba oyo witaika poto bata poto tatinde elamba atini elamba koto yo elamba comme na Kishasa lokola epela zwa kite pona pona ni maoka razwa betana lisolongo no bien la agangi na bilo mira osolo bango na parabole monde bilamba c'est chic choc le yenge chic choc le yenge nouvelle yenge kota bilamba ko buka na te donc muta chic choc le yenge ko surtout la forme par rapport à idéologie chic choc le yenge na musique ça na ballet ça na voler tant dit musique théâtre ça dit tout ça ta forme to ali le pena donc avant le bas spectacle bandi tata musique yé on se comprend c'est à dire forme na forme na habité muta chic choc sur la bilamba wana nani expliquez nous bien betana nous avons bien ça nani OK nous c'est aller beau ils allaient que tout le monde mame pela abimi na média alobi ke bayaki na bilamba batindeli bilamba e Kishasa mais bilamba olie ke yazwa mais mutazo yango nani mao qui voulait alors et ça lié bien te abino bilamba no mame e la yende fala zo yango abeti mao qui voulait bandika no mira na habité par rapport à information parce que batami qui peut bachaka biso na bambrema il faut to comprendre le kwango na habité soki koli eza ya epela eza pa ya mao aroboya kopesa epela na ndeni d'abord mao na epela bazala na ranking te bala pe na ranking te parce que je connais mao je connais aussi epela na bino epela fonctionnera na bino mao fonctionnera ça comprend na bino soki kolo moya epela eza pa ya mao kopesa yango na habité bino ba musique na bino ne bozoela kango na habité ça comprendre peut-être que vous avez mal il y a une information il y a besoin d'information na habité so bonne information bon mais kana aux informations bien vous comprenez parce que nous le rôle epela muta Japon ya tongo muta ebi forme a rôle les lambate na ebi epela yo titi bien vous comprenez mawaza muta désorté muta kimia par rapport à idéologie vous comprenez mais na ebité mutu ni na tindaki bilamba elamba ngati bilamba ngati ndaki ya mao epela sali zuwa to bilamba ya epela mawa salango problème to le bango eza na expliquer bien makambo za kwa similaire to monaka 2021 mamo ile kaka ya coquette ya bilamba mutapota tindaki bilamba o coquette apesa bilamba wana te nenga tokone bilamba banzuto batu ba comédien mususu makambo ileka kaka pe sikoyo mutapoto atindaki bilamba epa ya Barcelone na bilamba mutapota prometaki Barcelone prometaki epela abikitana bina ki vula otinda bino bilamba mais tant bilamba ye epela monique bilamba na ya zuite mais mutazo nani mao epela sikoya c'est peut-être mon lokwa ntike no ba kacheye bon c'est simple na habité na comprendre yo c'est clair donc message yo pesinga na ngai na pona ko kanisa nanga c'est que mutaye na bilamba ta musunta très troublé parce que Naomi Barcelone sera zu bilamba et pas ndeko na poto atindi abikete Robert Casquito a reçu année ozoya année on appelle si ndeko mira carrément a rebisa ndeko mira bon monsieur comique que non là bien Robert année 2023 tout le monde qui vient ba comédien il y avait des problèmes vraiment tribunal ko fingana tribunal famille boto ba bendana bon ni ko pas ba ko ba bendana donc moi mo kimia koti mais le ko moko itu ko bimana suka westali ma passi na juste à la fin de l'année tout le monde Barcelone ayaki na bilamba apesi ba grand ba Gabriel apesi ba Bakata apesi ba Thérèse apesi ba ko pesa mais mutu moko ya maman moko apota bi en tout cas c'est comme ça soko zongi na kotindela mao qui voulait na epela bilamba pe bango place nini parce que bosan ba grand sœur na ye pesi ba msunde mamsu bazuite alors madame wana azwaki yango biloko asali nini aye apesi pe et pas ya mao tango biloko ye alors mao azaki mao yeuto alobine lo mote epela lokola yebe ki bilambe ko ya mais surtout ka bilamba ye pa ya nandi pa ya mao givole
epela oh mais ndeni bilamba nga na ebaki na kozwa bilamba mais ndeni ne komi susu kenga la zwate anyonga ki na motema moni nde epela asali ni anyongi aleki na émission alobi ke non ndeni ya zwate biloko ya ebaki ya kozwa biloko wana mais ndenge nini biloko wana ya zwite et puis mukolo biloko atali voice na voice atindi voice wana boye alobi ki biloko wana ezalaki ya mao d'abord epela azela dans la place moto epeli yango wana sikoyo na bi tangu ya baki bongo est-ce que ezalaki avant epela aleka na émission voice wana to ezalaki déjà voice ayokaki déjà leki déjà voice na voice oui ah bon faut comprendre makambo wana ndenge kendaka tango mona epela eza déjà moto epela eza déjà moto eza chaud epela zangaki maîtrise par rapport ya kotuna ndeko na ye ndeni idéologie ezali ya baplan oyo balaka biso zo kompena mo babilo misusu ekota barankini moko na bato ebele ka bilo moko bongo kozanga kotuna parce que epela ko tuna ndeko na ye mao parce que baza chic shop ndenge zo comprendre aza pe ma belle quelque part zo comprendre donc mère ba petit quoi oya ayebi akotuna ndenge idéologie ndeni baplan balaka biso banini donc ça la bien mais tant on le dit maman na TV au démarrer bongo et sali propreté vous comprenez sali propreté ndeti ngana ko permettre que maona na epela ba potana te biso tozala bongo to viva bongo te jamais na ko permettre ngota mukete que ça soit ngwana boma moto wana pour ça pena famille bota biso pena donc na ndenga chic show ngena ko linga te ke epela na mao 10 et simbate vous comprenez donc ezala erreur moko boye oyo ekotaki et puis na force on tanga yo kango na sima bon na ebité akopousa pe pa ndeko na ye s'excuser par rapport ya ba réaction na ye ba dire oyo alobi na TV quoi pour ngai pe na yokaki yango mais na sepela na ngote vous comprenez na yokaki yango na sepela na ngote vous comprenez parce que nkolo biloko pa tindaki voice d'après avoir babi ke epela atindelaki ye voice atindelaki ye mukolo biloko voice wana mobali na yokaki yango mobali na mo lokwa neti ke oh donc ndeni voice lokwa neti yo zaka lesbienne donc c'est comme si que yo nepele obeta ka tondenge nini donc wana bibo mukolo biloko asiliki par rapport à voice epela tindelaki ye mon epela ça si voice atindeli atindi susu atindeli mukolo biloko c'est comme mobali na yoki oh yo ne bobeta ka o tondenge nini et puis c'est comme si que epela c'est comme mobali wana nabi mobali oyo alobi a confirmer que epela za lesbienne mais à partir à voice au atindeli voice abonde nini donc faisant peut-être yo moi si na obeta ka nepela bon monde que za louche et ya mama bilamba za banzele mais jona ye papo ya voice epela ça epela a débordé na voice ngo oyo epela ça là a débordé qui wana pena na ebité bon moi ça me fait mal parce que toza famille quoi toza famille biso pena te permettre à barankini wana te donc toza donc mutu na mutazana makamna eza privé donc moyen koloba n'importe quoi exact donc parce que preuve biso to kotaka ba makamba batuté eza idéologie avait na biso ya mona ile mutu tiazala awa ba kenye belé ngadela banda oboya yango pona buzo bebele moi ba n'importe quoi belé mitema mabebele ba kete belé vous comprenez ya moni biso vraiment ba kambebele to kotaka ngote to boya yango ba buzo ba pena to permettre ngote tant on beta lisolo no famille bota rankina baba bakuku bango nyonso bazaka famille yebisa ngai abakuku famille bota bana ya Ubi Simba président Lombe bana libota mo siko ya ngai pena nini na kati te wana baka ba collègue na biso oyo benga koto pa bengi te muto mtana ba vie privée na makamne privé so mbutu famille bota ba kobendana baza wana pena so kepa na bakuku bana Simba baza na bureau so na famille bota bana Simba baza na kata bureau bato fanda pena ba kuta na ba sololi ba bomisi biso na kata zo tikicha na pesa kika exemple to kota ba ya likambo ezoleka odomona en tout cas na présenter ba condoléances ya ndeko na yo Charles Mobutu akufa na monaki yo ne ritene bo là parce que na mona bozana ba rando makasi ya ba rando moi bien te tant ndeko na kufaki bobeba naka pena makasi eloko elinga mbala moko na kanisa mo Charles Mobutu on a ba boso na héritier bon
Charlie Mobutu, que son âme repose en paix, mon petit propre. Au moni, ma matanga, yaliwa, et ça la balolenge ya kamira. Na kati ya famille, ça na mutu na mutaza ndenga zora makamnaye. Vous comprenez, et puis ndenga zolara. Au moni, tango obinisi sous question, et ça le soutien ndenga ezalaki. Parce que, et ça lit déjà Bamboula. Et c'est le qui héritier, c'est mon frère. Héritier Watanabe, c'est mon frère à moi. Et na ebisa bandeko belé. Tant que Richard a coupé dans sa démission, bandeko ba oya ba poser la question. Na bisi bango yo ko finga ngai me yebisi na yebiso ko yebérité Watanabe te. Yo sali camarade ki mukolo. Ebele ba longa na ba orchestre. Bazonga pe. Na zoni sa bango bisi bango te, boza hérité te. Boza hérité te. Oh wana kenda za hérité. Bo mwana pe na tongo. Na bisa sunde ko moya moi c'est journaliste pe. Alors, de porte quoi finanga na bisete yo yebérité Watanabe te. Donc lukaka moyen au vivre na boulot na yo. Mais comme ka ko chrétien na héritier c'est mon frère na problème héritier te. Yo so monanga na ba ne ba kabola ba kala ba musique gauche droite. Oh batanani te. Naza mutu ya batutu. Preuve même je suis artiste et comédien. La mérité na soutenir héritier. Latino za orchestre na ngai. Vous comprenez liwa yaki. Nzambe mutayebi. Vous comprenez? Bobongisi. Bon, non nous prenons la moni vie tellement moni Charlie Mobutu alinga qui peut mériter makasi. Ba mingi na lobe loko avant chebi mazaka déjà ko yebanga na yebanga déjà pané na munoko. C'est dit alinga qui frère na ye. Tant le loko bongo salaki il voit bongo et salaki ndeti ngesa na bete parce que na utanga na ba malade et ça na la chimie. Vous comprenez? Il y a un moni ba réaction zalaki bongo. Maintenant, on a participé à la répétition, même la musique, na concert, quoi. Ça fait longtemps. Mais ce qui est occasion, c'est ça, on a répétition, na concert, parce que nous avons répétition, on ne pas à faire, et pas à fallir, on tout. On a bien affilé, on a répétition, on a rappelé à ma belle, c'est pas la Chiro, et pas à René Loko, mais on ne pas hériter Watanabe. Ce qu'on hériter Watanabe, frère Nanga, il faut mériter qu'on soutenir. Donc c'était ça. D'ailleurs, dans le stade de Martyr, tant que Richard n'a pas bête, on a la matière de banderole. Ban armée rouge, bah bien haut. Ban nani guerre de sang fin à Bandal, bah bien haut. Ban armée rouge, bah bien haut. Ban ni la sapeur. Gouvernement sans frontières, ban gouvernement sans frontières, bah bien haut. Mais que moi, moment m'a parce que na outa peu qu'on perd de moi na. Moi na matière sous héritier Watanabe banderole, ils ont pour nous soutenir. Bande retour bebaki site ngana cha na cha l'entraînement fleuri na magasin Kitambo na Kwado na station ma campagne na maison Mbungu ti na niveau ya hôpital ya Kitambo Sosimat ba banderole ezaki pena na somba rouleau mais attends mo benga na te ha te bana na perdre pe ba na ina ba numéro de société mais petit frère na ngai trésor Congo bana ko benga na petit frère na ngai pim c'est papé baza so na grand frère na ngai na Paris baron qui solokele na zali na ba contact na été mais moi, je suis parce que j'ai un problème, j'ai peur de moi. Mais c'est mon frère à moi. Je suis soutenir, je suis pembe, je soutenir les artistes, c'est belé. Je suis théâtre, je suis laboratoire, je suis héritier Watanabe. Mais mérité, pourquoi pas? Ok. Donc c'est ça, c'est mon frère. Donc, je suis soutenu à ma baie gauche-droite parce que je suis l'équipe. Donc Charlie Mobutu, que son âme repose en paix. Après Manakimia, il y a ma baie à la Nzambe Ayebi. Itatika libanga na mukilo yo azate. Son nom repose en paix. Voilà, héritier continue ba chemin na ye. Donc voilà quoi, biso peut toujours continuer comme makambo. Chic Luenge, vous avez une grande famille. Bino vous avez na ba Charlie vit de loin. Ndeko Charlie vit de loin ko banda beli. Est-ce que bino famille Chic Luenge? Est-ce que vous pouvez pembe na ye po ndeko na bino vit de loin, il a eu des problèmes très sérieux. Ce qui s'est peut-être terminé la bactérie très sérieux, donc bah sérieux normalement, à ce moment sérieux. Est-ce que bino bosangana ki bokende? Oitalai. Bon, quand on dit Chic Luenge, c'est vraiment monene. Donc là le Yenge c'est vraiment monene. Bando baze belé ça passe pour na pensée wana na ndenge ya clan le Yenge ya Chic Luenge. Tu vois? Au moins que là déjà na solo na Charlie biso déjà groupe Boa Vida. Groupe Boa Vida déjà ba ina préparation tant on a une programme ya kotala Charlie Nungi Vie de l'heure, ça a une déplacement.
santé ne te dérangeait qui mais na choix de déplacement là c'était pour faire kendango mais to solo qui yango donc dimanche où to le chaos to zaki kuna dimanche au nazolo ba ya lobby le za samedi to za pe kuna na biso na bandeko ya Boa Vida et moi quelques peu membres ya Chic Show ouais quelques membres pe ya Chic Show le ba contacter nga ba ba to za ensemble le ko ba petit sœur na ngai Brenda Lema to za la kuna ndeko na ngai tonton elongi akala face to za la naye voilà bango ndo ba senga ki pe to za ensemble pour na kotala ndeko na biso to uti musika parce que moni ndeko na Charlie vie de loin na za na ba témoignage na ye na saka prière na ba nzambe protéger moi na mobile wana esika zali oya koluka ya kuta na nzambe wana parce que c'est un bon tonton c'est un bon monsieur nga ba problème no so na zwa ndeko wana alela na ngai na kufeli papa na ngai vide la tika ki ngai te na kufeli leki na ngai Charlie Mobutu vide le nungi atika ki ngai te ta na kufela mwana zaki na voyage il m'appelait ndenge mona lobaka témoignage ya mutezi la mta kufa te pour lobango aliaka na bato melaka na bato c'est bon monsieur depuis to na Chic Show le yenge même na ba cop même na makambu même na boye entre nous ozango le leli ndeko wana autiko pamba te aso ndeko na to mona oui Robert tika na profiter ndenge mona lobaka likambu ya la die sobe phénomène nzamba pambola yo la die sobe phénomène to yebite mutu na mutazama ndenge na opinion na ye c'est un bon monsieur un bon tonton soko za na problème esobe ayoki akobenga yo akopusana na mwana na poto bakoleza kuna habite wana mwana biso présent la dia elinga bakoli et uti pa mwana kutana mwana ye mais ndeko musa sala ngota ko boya et là mwana mabeza nini voilà donc quoi souffrir Charlie Vidal souffrir mais bino bandeko na tuna question pour bino bandeko bo kende kuna to tu komona bato mitema mabe bakimi sa version que bino bato bo kende kotala ye bino bato bo kende kotala vide loin que bolobi bozo bimisa ba secret to bozo bimisa ba ke ko inventer makambo ke bato ba kita ba ita Charlie vide loin ba lobi ke vide loin ndenge kabona kina mwasi na ye azumo si muso ache na ndako wana bato bazo ke netala ye donc bato ba s'il vous plaît bato ba ke tala Charlie vide loin tango bazo zonga bato ko mususu babimisi makamba lobi ke bande ko ba ke tala Charlie vide loin ba ebisi bango ke bamoni mwasi musu na ndaka Charlie vide loin so muna te ke esala mabe makasi ndeko bon na ebite parce que bo kende kuna ezate so bokei to ka makamba mususu ndeko meya badongolo miso bazanga kaka te mondo eza na mutema mabe makasi eza na ba jalousie moko mal placé ndeko na vide la saine mutu babeta sa eloko te vide le ba libazaka ezaka yaka to vanda le libala te c'est pas facile hein eza mariage reconnu na miso ya l'état na miso ya nzambe alors pour dire ça ya loba loba masolo moko boye comprenez ça eza facilité eza bien te bon makambo nyonso oyo eleki wana ndeti nga nayoka bapasi moko ebele parce que ngana video na tolandana na mariage video na bara liboso après Robert Kaski taki kobala tozanga ba vidéo donc na sepelisa ye to sepeli ensemble a sepelisa nga na mariage donc c'était terrible demander à Pakaloui il va vous dire comment elekaki otuni tatumu tombo Anthony a expliquer ndenge eleka donc tozanga na ba ambiance moko na biso yo tu peux pas imaginer alors tant makambo bongo ekoyi yo quand Robert Kaski te sale bien mutu moko ayo loba mabe na komba video nga na hotel mela na oboyo pe na otanga kombo na yo biso ba soda moko za ba jeter o comprendre ko buka na te soko beti mabe nga na odemaro na otanga kombo na yo nga na soda moko boye na loba n'importe quoi te n'importe comment te na kota ka pe makambi kota kota te na loba makambo eza na nzela na kota ka pe makambo eza na nzela otangi kombo na nga na tangi kombo na yo o toucher pas ba toucher te na toucher yo mais c'est comme message nous opé c'est pas bandeko yo o bazali ko boye no banini ko balola maloba de bazomona bandeko ba okita la vie de loin bango bazobimisa maloba moko babebisa réputation bandeko ba okina utala vie eza propreté omoni
yo muto vande tali non de côté to zuma kasi wana te kala munoko no vanda na yo bandeko bake kotala bazo tala ndeko na bango frère na bango ezaka bien makasi bondeko nde yango wana et puis lelo place ndeko vide na koma soko komi fa sepela atala distance ndeko azui surtout biso ba etozana na moyen ya mutu kana nte tozo ba moto ba taxi tu vois ça mais pourquoi ko créer lisolo moko ya bongo oyo eko servir nango batu te eko sala bien te na mato ya batu wana za bato bakendaki za bato bakete o bazolinga kokende te mitema mabe soko kete nde tinga nazwi nanga moyen wana te to makoma nazwi ba contre temps na fani na ngai pourquoi inventer koloba n'importe quoi vous comprenez vie de Naza quand même intellectuel ya comédie aza na msala na maboko na ye c'est un artiste complet vie de le nom de Charlie aza na ba respect na ye vous comprenez soko petit témoignage mabe eza le roi ndeti eza vie de les pakalowi eza ba phénomène na oboya ngo aza batonga na vandi na bango na yoki bango na nenga ba butu ndenge za rappeler que non to biso ngade da benga kisubulu la butu bo vandi na mle bo solo la bo za bo réfléchir calme bo beta kikat ko pesa message pas bandeko message to pe bandeko bazo kineko balola maloba visite so bato kita ville de loin bango ba kamata maloba bali ba bebi sa réputation bandeko ba kete pas ville de loin en tout cas bandeko wana oyo zo loba mabe ozo balusa maloba en tout cas ndeko nanga balusa lolemo na yo tika biloba loba soko za na makambo loba te tika biloba loba esunga na loko te biloba loba esungaka te biloba loba esungaka te ndeko nanga oyo yebi te kama munoko na yo oyo yebi loba pourquoi koloba oyo yebi te loba eza na sens te c'est un nom à respecter quand même vous comprenez ko beta be on na ndaka mutu po ya contrôler comment oyo kotala mutu soki ya komeleza litomeli soki ya ole soki ezapete tokei nzambe azwa lokumu yo komi kocontrôler ti yango moni bamisu bayaka état d'âme wana eza babenga tobenga yango demo ya contrôle ozo contrôler libota ya bato ozo contrôler vie ya bato ozo comprendre eza propre te ngata envie de la zoki mbaso awa santé dérange nga mena bi nzambe mwana mobali oyo asali nini kota likambo na ye munguna koyoka soni akotelema kosala mosala na ye c'est un bon monsieur aliaka na bato asololaka na bato alingaka bato pembeni na ye bazwa alingaka bato kote na ye babima vrai motu nazoloba ngo te komosa mabe komosa comme tu vis de là boya boya bato bandokene bandokoma kuna bino omoni video ba comédie ba keta la vie de là malamu mais bata mauvaise intention mauvaise intention bango la ko ndaka vie de le moi ça sali ore vie de là za mwana ngadada omoni 12 ans bobe nga 12 ans vie de là muta 12 so le babe to 12 maman na 12 position que ça soit où tu peux distance na tu peux 12 aroya ptala vie de là diable et bon monsieur mais so nga bwaka yo on comprendre te nga bwaka yo na bina yo mais eza ndenge idéologie ba yebisa biso biso lelo biso ngade ala tsa biso ko kanga matela ba comédien mususu so bengi artiste comédien chic show lingi ba oya kala na lelo expliquer yo lelo ka mbe papa ya monde ne pe to koma na ninga nzonzi ngwa te to par rapport oyebi place makambe ko muta te so ko si problème na ndeko ko to ye ndeko ya groupe Sinaga ye mutanduko ya groupe ya Lisbo ya ye ya ndeko ya groupe Simba ye ndeko ya groupe Sans Souci ya ye ndeko ya groupe Antonia ye ozo comprendre donc et puis Simba la moko bien même na baninga na yo na quartier na famille na libota esali bien yango moni to koma ko sangana mais total la nani ozana ye pour motema mabeza le moni babiso oyo so to vient total ati ba de dossier depuis la kinga kati mabeta biso ba 12 ebele mitema mabe jalousie et soit biso mais le cas na ya makamanzambe eloko na eloko ezana tana ngo lelo toza tozo vivre eloko masolo tozo beta lelo c'est fati béton tozo beta masolo parce que mboga ezo tambola bongo sepela na baye bazo sepela lela na baye bazo lela voilà comme ça mutasali musala bien voilà ozomona oine ti émission mona la ndenge ya ndeko nanga epela otisi abeti penage non tabakali yawa bijou la reine abila mobali na yeke no lokola ngai ya ona minute oyo mobali na nga benga ninga donc yo pe to kende na yo o faze na nga tane ba bloga boza bêtise wa bijou ya mtazo bisa ade sa mobali sa mobali ya epela ona émission ngala ndi epela zo beta pena loka bo est-ce que yemisa na loka bongo za vrai ila mama na déjà so za pena bongo vrai nengo chicha betagi eza propreté otoko koma na ba niveau wana te
est-ce que cause a été peut-être par contre rendre te pela tali donc ceux qui va nyata kanga ils avaient peut-être bijou la reine tata kinga yanga na nyata pe bo wana na conseiller makambute non ba neli po c'était papa kana comédien na munene te pela ako beta pe maman na scénario pe danger même pe bijou la reine ako beta pe maman na scénario mais neti biloko wana oyo bakangaka chichi wana biso pe na talaka to za clan lo yenge nga carrément na benga pe bijou la reine de ko nga bimendanga nini boye sali boye bijou la reine c'est le expliquer avec casquito en tout cas bila mabe ya lati abenga mwana mai na nga na nenga pire esprit na nenga osolola ya oboma moto par rapport vous comprenez tenende batu ba ya par rapport on nga na benga ka mabel na nenga ya vrai na benga mabel na nenga ya vrai pour na oboma moto oyo ninga famille aza pena mwasi na biso oyo aza tata mwasi ya bana mais pesi ke lo bango déjà bazali na intention ya mabe vie ndenge badire pela lobaka bango bazali de na bundu okangisa ye nde mona balataka mbala moko epela ninga kenda epela siko loko azaka kidiba yebaka te abi nga na vanda na pale mwana même tadimisinga mbamo bu bakayinga c'est yo ntosimisinga toujours tricage nde place bis wana kenda yanga nazoloba est-ce que maintenant siko likamanga na yebaka epela na bijou la rede na bisola na bike basi baboma moto basolola epela zongisha na bike non ndenge eza wana mobali na ngai da mobali epela mokolo epela zaki kota kasho bijou la reine ebisi ke ngande eza oyo natika na ngalanga mobali nanga chasenga na ville kwa yo pe mwasi na yo akoti kumba donc ngape buta lelo to kende nga na yo ninga pela lobi bijou la reine aza pela lobi est-ce que bijou la reine a marié malamoka lobaka ke non zo comprendre nga mobali nanga bengani nga yaka to kende no est-ce que bazaka bima déjà bazaka mo stomba pe c'est pas facile to lingani keda mamo ya to ke face na yo yebisanga ta touche osimba te par rapport donc il faut idéologie zalaki to soleli par rapport bolingo zalaki tango eloko mo peste ko profiter nango pe epesika makambo na ye na ndimite ke zalaki na idéologie wana zaye pe donc pona yo epela a inventé na yango ka pona spa abeta muninga ne ka bo te abeta ka ezu pe lokwa ye abula ke bijita ka simisa ka touche wa ba bango batu bango d'ailleurs nga makambo on m'a bien monsieur to kota na monsieur kota kati ba monsieur ba éviter epela na bijou la reine wana baza ko buka na te baza ba pire batu monsieur kota ka ba monsieur ba kota bijou la reine fâché bijou la fâché mais tena ba monsieur bi obligé na nga mabe mo sécurité et que les gars 10 il y a personne le ba que les gars 10 mais so besoin na ba conscience pourquoi le ba pourquoi bobomi na mno mais so o landi muto le bi n'importe quoi il y a pas la ni côté allez ben les gars 10 na bi ba comédie bozaka ndenge yango makambo oyo bako bino ba journaliste boza ba to ba songi bozaka ndenge likambo siko epela bimisi awa o mona te ke bo traiter ndeko ne mwasi bijou la reine problème na libala na ye et puis as lizolo abeta kipelo mo abongo ka mabe pa ya mama top ke mama top abetaka na bina filet pesi mama na déjà wana as lizolo mutalibi mama top abetaka na bina filet ozomona te ke abino ba comédien bilo go beta ata kwa za ndeko na yo mto pesa information est-ce que eza si information eza la réseaux sociaux yango nazo condamner bino ba comédien yo lo be bino boyokanaka bino abino bozalaka la promiteme ozomona te ke ba biloko bino bobeta na wana lepso tokoya to bandi ko condamner to ko biso la media obiso wa solution mais mbo bino mo epela lo biango est-ce que je laisse mta lobisa ki yango tangu ye nani ansilizolo abisa ki loko wana je laisse mta lobisa ki yango non mo te ke bino ba comédien bozaka batumbo ba sosamambu na fin de l'année yango te masasi bobetana Monsieur Gabriel Zamela epela lobisu maramu abisika makaba âge ya mwana muke mwana muke pa muke nani sila aza génération moko na ye Gabriel pa bike te epela zalaka nani ataka danseuse ya pepe kale makaba âge bimi ata lingole na lobi ende na yoga mana no moto yo na bien yoga na to réfléchir na bon na yebi pena ba maloba monde na yika ndeko zo pesa nous mais moi eloko na comprendre ba tuté to ko banano to se retrouver na groupe maintenant mukolo na yo to na famille moko to tanga na classe moto mais to écouter na monde art est-ce que vous comprenez yebi bisanga
Comment danser zikala ngela saki mukolo wapi. Et bien misu ba pe na monde ya théâtre. Déjà zaki na ba vie na ye. Ba misu ba ki na bandaka mabala pe ba boma mabala. Ba misu ba kala basi na ba parler ba boma pe yango na monde a juste bébé misu. Azu pe tam suma na groupe. Azu tam suma na groupe misu na misu ta théâtre. Vous comprenez? Et on est le côté. Ba misu pe ba botaka avant. Ba misu pe ba botaka avant par rapport ya tama ye sengela bina na bota te yango aza. Ba misu ko bota bele binisa ba loka ba mikolo. Bamisu babota ki avant bana basi ba poussani ba koli abimba mo mukolo mais soko tale mona azali mukolo te ya lobina za mona 4 zo ba ana mukolo te mais elo ngala kama kabango soko za age na yo za yango wana obo yango pura nini age parce que monde ne to sa boto yebi o moni lelo monde bandeko bele ba lelo yo bazala ba surtout ba moi succès za ba internet bana ba respecter biso de continue na aro yo présent le temps ça za mona muke moi j'ai commencé par ça ça avant les na na âge mais respect belé non ben présent ata petit à parler il y a quartier à parler pena ba toi de kolo moko pena église moko 5% de salle mais je le dois lui respect en tant que président vous comprenez mais là quelque part bato ba yebi que au ben le président ma personne bien au kunu tu na mbiaka après respect na monde a peu comme pe mbiaka parce que ça génération bato ba roya biso kuti ba kunu tu na biso pesi bango ba respect même ba blague za ba limite nango kebi ba tusu le ba ba sikisa ba uti na ba nenga l'église awutaki bo mutabi ya musu ba yebisa ke muto bimo pa mutu songolo awangani pona succès non succès ba ki marango te obine pa nani ona bime pa intel na bime pa météo na bime pa nani trésor losala na bime pa nani na bime pa saisa na bime pa nani na bime pa ngadia botika ni mutia mabolo pa nani la na oso na bime pa sobe yo bime pa mutu na bime pa vie de loin yo ko wangana ozali boma na mutu na yo mukile moni ke vie de l'homme tabimisio mukile moni ke la bien sobe mtabimisio mukile moni ke sai mais comme na tebe wanga pourquoi wanga nango yango moni ba ko wanga na wana et comme na manque de respect le quoi ya comme na mutu kama sans frappoto allez ba dire moi comme n'importe quoi to comme ga ndenga moko ba benga président salima ikuku na ya groupe ba benga président abakulu tunoso ba ko baninga na yo nga biloko na tele mango na boya yango bino ba mbali pe bobo mo bwana biso te ngara wana biso ba mikolo ba petite yo kana expliquer to wana bango respect oyo mutu na mutamiyebi biso to bumba makana bakulutu na biso to yebi ba président na biso na respect belé na ngoli chapeau mukolo ba longola ka chapeau mukolo zela bimisa loboko yo so mele so komi déjà poza na mutu ka poza na basi na poto allez ozo wele ko bimisa chapeau longola to komeka ba ninga ozo discipliné ozo biso to koli bongo te na bakulutu na biso ba père na biso wana respect on a un problème aux hommes qui ngana na problème na ate na uti pa ça uti pa ngada dia te na te lisolo na moina partager par ça peser lombe par rapport à intelligence à cause sunanga moi je fais ça après cela Robert on a na bureau to fait soli président na lisolo mo bo to partager ah oui effectivement on a raison ate mais mango boy te sala boy dikaba age yo mono dikaba ndeti dikaba age oyo na yebite parce que lelo mukolo za mukolo bango tu baza wana baza ba génération moko bango tu baza ba génération moko o menga na yebisa yuti bango tu ba génération moko menga na yebisa yo basila za mwa batu oba olelo ba matisi likwa ngomba o ya za mukolo asesila na lobi ya epela te ba epela baza la ba équilibre za na sila sila c'est groupe Simba non so tu déjà so que dans le bakata singa na otali so déjà pour comprendre déjà ba âge na ba né déjà ma solo et kendakati on comprend nango ba epela déjà sexuel yenge so que déjà que des bakata déjà que nouvelle yenge déjà sexuel yenge comprenez déjà niveau OK déjà ba Gabriel ils ont leloté vous comprenez ils ont muso ko benga ya Gabi muso ko benga ya Gabi te wa bengi ya Gabi oui a mérité ya Gabi wa bengi ya te ya ba minga na yo Gabi ko comme c'est peut-être le roi so minga nini te OK mango pona ni Thérèse azani na raison vous comprenez magamba ki yo na bisayo soko kini age Rolanda yo kaka baki mango te bosa na répéter OK mango ndeni ya la base ya mobali OK mango ndeni ya ko ndeti shogun petit mushugu yo mona shogun te shogun na mbiaka o sakana te shogun na mukolo apo shogun na mukolo ya jami shogun na mukolo ya batebele mais so tali shogun petit mushugu kombo utanga mushugu mutakala yango na tali sosi yango na te azali shogun na zoleka na boa vida alongo sexuel nga na récupérer to za ensemble to banda masolo ensemble shogun ezata kana récupérer to banda pena masolo indus ensemble mushugu donc conseiller principal
tous en ensemble sur le tel les hommes qui aza toujours à se maintenir aza mon collègue à te donner à Bassi au ballon et comme des marrons ba âge bon ba ndeko nanga ba kamai ba biso ba danseuse ba polémique wana te Thérèse aza ndeko na biso et puis la baza ba famille ba solaka bien ba biloko ba âge wana eza loko te vous comprenez ba âge eza na biloko te po mutako boya pe âge mais so mutatali pe tam su bana mutabota avant a repese pe âge mo élevé vous comprenez on zoko bota kana yo na ba moi kala quoi vous comprenez et keka bongo de ba polémique wana eza na ngone loko te et ko fournir biso loko te déjà bana basi bakoli to continuer comme ça tant on a mona bande on ngana sala nga bien de sala nga bien tant on a mona ba Thérèse bazo bosser zo sala nga bien toujours bazo maintenir boulot ba bakata Nicole bazo bosser bazo beta ba Gabriel tout ba mamizo kisa tant bazo beta ozo songa pena idéologie bango baza ba icône bango baza ba icône ba mao wana bato balandaka bango ba idéologie ba epela baza ba icône alors on a une idéologie et industrie to kolinga ba rankine za la raté parce que mingi bango luka ba rankine na eloko te yango monaka eloko mira na loba bango yo yini ndeko na otanga za vivante tanga za vivant surtout ya kufita zo belo de za ndeko nanga ola lukuta ala ndeko no papa kani aza ndeko na yo te parce que yo komisaka déjà mbanda na yo komisaka déjà munguna na yo yo yina ke déjà parce que tanga beli akufi obilisi ma miso bele kolela mo bele so na vona tali na seki bango ngalo mo na ngabo nako tangelo memba kombo zokola bisa yo tanga so ona bana na matanga azolele bele mo na mwasi ona mwana mwasi wana akufi azolela mais bana ba yokana te ennemi makasi ozo mbanda bo yinana na bimisi ma miso bele pourquoi so ko yeba ki bongo tanga za ki vivante fallait que bongisa na yo fallait que zanga ndeko na famille ar na biso yango to mema na to simba na to ke liboso na ki mona ngo suna matanga ndeko pululu Chiko Pululu que son nom repose un peu mon petit à moi on a zagi ne momo belé na betaka lisolo yo Chiko Pululu avant d'ailleurs azwaki to ebele nanga na ndeko moko papa Liziba na Mimoza to zagi na tout moment to kabwana ensemble mais avec na ba rankini ebele génération na ba yuka na raté ba donc akoma bana yé moko Chiko Pululu akoma pena ndaku soka beti masolo na ba azongi parler écoute donc ali bana yé mona makamna yé soka beti mo va dans ce ponton braza azongi ala makamna yé mais tant Chiko adaye ba jeune yana na tanga ba kombo na bango te ne mission so ba laminga moko na moko comprendre que Robert Kaski ta lobeli ngai na tina tanga kombo te mais ezaka conseil ba lelo na ndenge moko ya kusakana te et puis ba so matanga ngo koma bango nde ba koma pena le kwa bazaki na ranking na Pululu te bila miteli attention ezate ndeko wana souffrir ba kime ba ochola ye bango ba ochola ye ba beta ba masolo yaza minene yaza danger yaza boy mais matanga na vena teli ngana boya même komata na podium même na organisation na boya na yoka motema pasi na parmi bato ba na organisation na kokate na gishona nga na ko le babilo mo be to ko panza na 10 ezala te na za musika me na zala depuis organisation bosi ko bolo ba bo poza yango mo na bolingo so ka ndeko na kufi yango na zo ba mira yango na opesa conseil to tika ba bolingo moko ya mbebo ba témoignage moko bozanga mutuna makolo et bon témoignage yango vérité yango esa témoignage ndeko na za vivant aza vivante yango na ole ba te ba ranking no za ne logo moko te comme ndeko so bela yo sare ozolinga ye te susi na ya kufa po yo ozwa nini tokokanaka te ye ko remplacer ye bon kokana pe te lelo ndeko wana kenda Pululu akenda ba oyo nyonso bazobima baza bakopi ba oyo nyonso ye explique na muta joa lewa David Kambala sana mwana David kuta mekaka ki David Kambala akoka te lelo Robert Kaski to colonel général mutu msalo banga na na Katanga na na Goma ela ko na ngana imita yango créativité na betaka ngo tali ke mutaka na Goma na Butembo na wapa bi mutoto mama kambelembele ozo comprendre mais la créativité oya azaka copie ya obeta par rapport mais on pesa makambu par rapport ya rôle nanga par rapport ya idéologie rankine yo ngatina mote bandeko nanga mes sœurs et mes frères to sa musala to longola mutema mabe ko mitina ba casting na ba film babenga ye bote babenga ye te yelo bagi boy sans vérification jalousie mal placée mbongo ngo nini na kozwa mutu comédien nango asali voyage à Poto tcheba na liste à Poto ba voyager soka ke voyage na ye moko te bon ce que mutema be on a combien kala kutu banoza ba bon caché lelo fo beta ba tournage belé pour comme ça ma chiffre
babenga yo pe bino na rôle na yo me babengi mutu bakobenga te na place wana motema mabe kaka bakisa yo moko yo mo to biki bwa mutema mabe ngati te za mutema mabe wana za talisa yo ki mutema mabe za kaka te na biso ba comédien comprenez ça mira ba bino ba journaliste ko za nango yo muto bandi makamutema mabe ngaiti erongo yo bandaki yango na talisa yo bandaki biki biso ba comédien to ya mitema na talisa oui bata mitema mabe pe bazali mais pas tout le monde otangi na bato otangi par exemple pululu tutu tout le monde a pe kende ko na biso vie de loin kaka na mbasu zone mbasu bato te na lobi te ke wuti na ba comédien parce que yepe ko appréciser ngote to yepe si wuti te bino ba comédien entre vous toujours ko baka ke to linganité tout ça mitema mabe 2024 yango yo bande ko na bino mususu ba comme ko se retrouver dans la maladie na nzoto o babwa lié maladie o biso ko to linganité message zo pesa et pai ya bande ko no nyonso ya musala année 2024 bo bana ndenge nini eloko nini remède ni boko sala afin que 2024 et tant que la 2023 tu pour ces émissions na biso. Merci Ndeko Mira, on est bien le mot très capital, très profond. Bazoni man simamuke, lelo oyo ba mariage comment au salama to ba matanga comment ba liste batuna bango. So mutabale mo na basali groupe mo ba tu ba comme ça ba comme mo ba juba numéro ba koti na kati kuna. On a contribution, si on contribue, on a fait citer. Vous comprenez? Les hommes à Kamo, bango ba comment au sala lelo. Même na matanga le même système. Vous comprenez? Donc babilo ko moko boyeza elagi sa babokaboli déjà tongo. Moi on appelle ça exemple nanga. Moi na sala mariage depuis kala. Donc le autre na ba 14 ans de mariage. Na tika ko ça système à liste était. Na tika la te bato pesa contribution et la bato ba soutenir na ba ndenge na bango moko boy président c'est enveloppe na ndenge na ye président la DSOB ba ndeko musu ba fatu miracle ba sila ba xi peshanga ba ndeko na ba sala la ba volonté na bango ba soutenir na ndenge na bango na pesa pe invitation selon ba pakaloi ba makambo yem tazali na base ya masolo na nga à l'époque vous comprenez na yina mutu to le côté mais non ba sala ba système moko bomo na fond liste moko bo ba contribuer so ba muta contribuer peut-être ba kinisi ba diminuer a continuer te ba pesa pas invitation te mais ndekone o ba ibite ndekone ta suna momona azana ngote ba jongo size ya critique ba comme on a système ya comparaison ya mongo ya pesa ki montant ya pesa muke ya ze loko te ya ze loko bolingo nini wana tozana ngo division moko total pona bozui pona mongo même na matanga ba matanga ba koma ko pona e matanga to ko ya te to ke matanga yo poto monana o ya le ya yaki ko lelisa ye ba visibilité musu ba ko ko tala ngo po ba mona intela yaki ko tala ye tanga banda ko bela po ba mona ye po ye alaxara ye bitazana ngo matanga yebi ke ndeko na tukuna na zaka na ye ta na yeki likam na 8 ans na participer na ye te ana okende te ya ye bani te ye ba ye biete a ye ze lokote to préférer te la na yende biso pe na bandenge na biso le to zabo za idéologie via l'accès biso lelo na bat bazo lela sepela bat bazo sepela mutata la ranga ite na zuba problème so ngana ko ya complexe ya na matanga na ende ni na ko ya complexe ya kende fête na ende ngeni ana que fête ya bataya raté ce n'est pas bon to koti déjà 2024 toza na bolingo ezaka te po toza na groupe moko ezaka te po za pembeni na ngai yo misa musala malamu muto za pembeni azo conduire mabe lobele na poisa boya sangisa ozali mama za na motema bo mama ya kolinga batia ko sangisa ozali papa za na motema bo papa division za na loko moko te to sa makambe mona na miso bato muto za faible benda ye yango mona ka ergo na kumisa ka fondation to kanisa pona ko soutenir ba o baza faible ko pesa bango makasi ozo mona ko sunga bandeko wana na cas de problème ndeko ko yango mona ba image musu ndeko wana masamba la tsaka bato ba comprendre te ya télévision ka ndeko wana déjà ta ndeko wana ba problème ya mona na radio soutenir ye ndeko wana na problème moko boya mona déjà ma image ndeko wana boya ma image tant que moko komba ba comprendre te nzoka déjà zala ko zala pembena ndeko wana tangu ndeko wana tuzwa makambu na zala eza bolingo toza na landi biso ko retenir nini yango moni to sala bolamu toza batu nsana biso kende liboso
batu baza libanda bachaka biso pe na ba confusion bino pe bandeko boza libanda bo mérite pe ko sangisa biso soki oyebi makambo ezali mabe na ndeko songolo telemela ndeko na benga eso koza fanatique na ye lobana ye pesa conseil sangisa biso na biso pe ndeko ko pesa conseil faza pe ka libanda te entre biso pe yo ko nsi actualité soko lobi mabe bo pesa respect na ba mama na biso toza na bango na kati ya théâtre na art to pesa respect na ba yaya na biso ba ene ba kulutu lokola biso ba papa na biso ndenge biso pe to pesa batu pourquoi ko ça ba comparaison mona ba mama na biso. OK, merci. Ma blague moko ya bongo numéro est vraiment important et en tout cas to changer 2024 auto samsa na biso donc n'importe quoi zati en tout cas là na lobaka na boye soko tangi kombo na ngota kenga na ndenga mabe ndeko na ngai TV za pona biso nyoso TV za TV radio za radio donc TV za radio te to kolekaka to kosolola ya malamu tozo ya mabe to bwaka atangi koma mutu na ndenga mabe te soko yena nga na ndenge moko boye ngaza soda bien formé donc naza soda bien formé hakuna matata hakuna problème donc hapa tuko famille hapana tuna fama nyanga matata hapana tuna na usema sema hapana tuna fa erreur wewe unafanya erreur unasema sema juu ya Robert Kaskito bana ukamate bana ufunge na sasa ndezodre bana saba tuko inosa nani wewe uko nani uko nani wala Swahili uko hapa tu unafanya travail numéro mangezali 039 52 17 09 c'est-à-dire 0 52 17 09 089 61 666 97 089 61 666 97 donc on a le numéro dans WhatsApp ou bien na 039 52 17 09 089 61 666 97 ils ont le numéro dans le cadre de la conseil ya robenga to solo liga par rapport à idéologie ndenge zalaka c'est la famille salutation na pesi mbote na ye moko grand prêtre son excellence Alpha Imolo oya che kime na kati ya kitambo ko ngeli merci na grand frère propre honorable Koko Madimba Madera la salutation na yo merci na grand frère propre baron qui se lokele pourquoi pas na petit frère propre trésor Congo embellisseur Bamote Belé na Ansiluzo le Siko Zali Mike la Duchesse 2 minutes Igor 2 minutes Bamote Belé succès mon système Kasongo Gianni Fay Yamono Yarutuba Kelve Apo Firenze le parfait de bonne odeur grand pote Ngada Ngadios moto mo prêtre Mekabulu Babula part ndenge zalaka idéologie petit nanga champagne dada champagne ndenge zalaka kaka na bosanité yemoko yebi mère Vala Maman Pasteur Mireille Kaba, Cécile Bilonda, la Canadienne, Cécile Bilonda. Bamote Belé, yango wana ndenge zalaka idéologie. Eza idéologie. Merci. Donc c'est Kaba Nangola, Pasteur Rifino Nangola. Merci. En tout cas, merci. Merci à Bito Nangola, accepte toujours. Merci Boy conseil Oyo. Robert Kaskito a petit bicho. Pardon, merci pour l'invitation, mais mon ami personnel Tonton Los, mon conseiller. Les managers intelligents. La bonne sanité, groupe Boa Vida, groupe Nanga. Parce que na Kenagi Macho, Bandero Nanga ya Boa Vida, Mami Zokisa, Shogun Shugu, chef d'état-major, le conseiller principal, Rifi Fongo, disciplinaire, Rifi Fongo Mwana Delvo, Ange Konono, Bamote Belé Mwana, Natama Lalaise, Nakata Mikili, Mwana mère d'Ex Trocadero, Chantal Trocadero. Bamote Belé Mwana, des barons qui sont lesquels mauvais Nanga, idéologie. Merci beaucoup. Comme na suka ya émission na biso boiti kolanda bongo Robert Kaskito ndenge apesi bande connaît conseil et ça la pema bien te 2023 ezaki mutu na suka basusu batumbi Zaïre na suka basusu babeti bambodi en tout cas tout ça pour ça kimia eza entre vous les artistes comédiens. Merci beaucoup à Louis Zombala le grand mannequin mon ombali moko boye na kata Espagne à ce pays vraiment qui a un mbongo acha na Kinshasa tongi flat moko kitoko kuna bibwa bien très bientôt là et que ça la bongo inauguré en tout cas Luzombala merci vraiment na eloko saliba na bibwa en tout cas ceux qui sont ngité biso na minute kutani malasi merci na epa na yo papa nanga
monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale Samaka basangolwe azosale salilanga Yesu Yesu salilanga Yesu Yesu Alléluia. Yesu azana bamwe. Nomba mana yo Jésus. Kumbamba. Tirobo. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Napena tato na bonsambe na yo biso bato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shije na nga ye sangalo na ye. Naye na bapasi na nga libosabo zambe na yo naye na kozanga na nga libosabo zambe na yo salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu undela nga Yesu bisenga senga sangalo na le mibi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu mokoni ni ye batu bakolia pe na sima na ngai Yesu mokoni ni ye batu bakolata pe na sima na ngai Yesu mokoni ni ye batu bakovanda pe na sima na ngai na le mibi ya bisenga senga sangalo na ye lokota ngai Yesu Yesu lokotanga Yesu Yesu lokotanga Yesu kuchikanga ite lokotanga yoyo tombolanga Yesu tombolanga Yesu Yesu tombolanga yoyo Sawa fako sawa fako watitishina nsambi watenzelela watitishina nsambi watenzelela Yesu Yesu lesamukatanga lesamukatanga ye lesamukatanga lesa Alléluia chirobo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga
soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yembezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yembezanga libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na nga ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wabi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo